pa Sila, Sila engage yo. Ye moko Sila kuta travaillaka na studio Android. Yo ko expliquer biso nini? Yaya ba miettes. Aza pesa combien? Parce que nosa musala oyo mérite ba miettes. Kibibi keba oza na eloko te. Eh, Nzambe. Oza na eloko te. Gigot noir. Oh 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 oh. Te ki fecha toi boka. Oviu? Po yo na moto ozofunga banga mutu aza te na appareil photo te. Azo tala. Vous blaguez tala. Eh, un brigandaire ok. Yo oza te na appareil photo te. HD to te. Eza te. Oh. Aza nango te. Ata lumière aza nango te. Kimbimbi aza na niveau ba professionnel te. Salut na balandi nyonso ya Haute Bascule, bo s'abonner massivement na Haute Bascule, chaîne na bino ya kitoko ezosala bino maye ya kitoko. Avant tobanda nakopesa mbote na papa Tigre depuis États-Unis, bambote na yo papa na Abigaël elongo na libota na yo mobimba. Bambote ebele encore na Madame Bellevue Kandi, autorité morale, la patrona, Poutine de l'écriture, mama koma koma, akomeli biso lisusu. Film na biso ya kitoko touti kosisa Skinny, akomeli biso lisusu Meurtrière. Vraiment film na biso eza na premier épisode ekotaki lobi, lelo déjà deuxième épisode ezokota. Tango CPI na bino ayaka Darling Love, sala makambo ya kosolola ezali sur ba actualité, eza sur la toile, tosolola makambo ya Noko Dako, tokosolola ngo na kosolola nga moko te, na kosolola na Pitbull de Bellevue, Clarisse Plasma, toza na ye lelo na plateau kala mingi te, soki nazali loba moko na réalisateur na biso akofungola po bomona ye, tokosolola makambo ya tonton na biso décor, tokosolola sortie médiatique encore ya monsieur Gelor Kimbimbi oyo aye koloba sur makambo ndenge asali musala bafuti ye te, a bénéficier te, donc asali musala mo apparemment nzeye bénévolat. Totia yango nini? Tokosolola yango nyonso lelo na plateau na biso, vous avez droit de savoir. Pitbull Clarisse Plasma, bonjour Pitbull. Ah, bonjour CPI, bonjour na balandi nyonso oyo ya Haute Bascule. J'espère que bomoni moi changement moko boye wana, donc puis CPI égale Pitbull, rien n'a changé, donc bomoni comment la chaîne est changée, donc c'est toujours la tozaka na kati ya famille Libota. Donc bon, désormais bon, mais ça remonte vraiment CPI mingi mingi na Haute Bascule oyo ezalaki Congo Victoria, c'est toujours na kati ya famille. Famille Libota, moto alongwa te, moto akima te, po nga moko pe bobando mona nga lisusu kaka wana. Eza par rapport ba ordre papa mokonzi, libala na internet, donc libala epese makasi na balance koleka internet. Baye nyonso bolingaka nga mingi, botikala toujours fidèle na chaîne oyo ya Haute Bascule, et puis bosabonner massivement. Moto moko mpo olingaka nga oza chinois, chinoise ya Karine, s'abonner na chaîne oyo ekosala mpe kitoko makasi, ekosala biso bien. CPI malobo mboka wayo. Merci beaucoup Clarisse Plasma Pitbull malobo mboka wanga. Film Skinny esilaki lobi mpe totali Meurtrière. Mwa analyse moke sur film na biso. Ouais, Skinny eza film moko nayebi ke bainsensé bacomprendre histoire wana te, mais bato oyo mpenza baza na mayele ya bomoto bayebi mpe ndenge ya kovivre na société. Bellevue Kandila patron aza kaka wana te mpona koteya biso makambo ya mabala, koteya biso makambo mosusu, mais Skinny eyaki koteya biso makambo ya mabala, eyaki koteya biso abstinence, ndenge nini ya kos'abstenir na koyeba ndenge nini ya kotambola. Oyo bakanisa so babi abstinence eza kaka ke te esalela nini préservatif te. Abstinence ezali ke mobali, tu es un homme marié, une femme mariée, en dehors ya mobali to ya mwasi na yo oyo boza marié ensemble, oyo bozo vivre ensemble, tu peux pas aller encore côtoyer une autre personne, bien aller coucher avec une autre personne. Ozo comprendre? Donc eza kolakisa ke madame Bethel nga tesa biso ke soki Dacosta likolo ya raison ya ba ya mosala to ya contrat moko boye nde yango etina eke ye akende kobima na madame wana entrepreneur na bango wana, soki bien nani nakoloba oyo efalaki bazwa nini mwa nini moko boye mpona ya société. Dacosta amoni ke mwasi wana azolinga nga, azosutukela nga, et puis ke mpo afacilite nga makambo, facilitation na vie. Ezalaka mabe. Yango moninga alobaka na vie, eloko nyonso mpona kozwa yango, il faut lingo souffrir. Même ata eloko wana ezosenga odéplacer bamontagne, il faut avoir de la patience. Omona motu soki azangi patience na vie, nde asala n'importe quoi. Donc na vie, faut kozala na patience ebele. Donc soki otenga aza mwasi nanga, na bala mwasi nanga trop jeune, Linda. Donc nga nakokende kobima na madame wana te, mpo société yango ti place ekomi wana, madame wana te motu akomisaki yango wana. Il faut kotambola déjà na eloko wana na motu. Ozomona abomisi Linda trop jeune, et puis Linda aboti nanu te, akoti libala sika, mobali asali n'importe quoi. Et puis baboti biso, baboti toyeba kopesa bana conseil. Mwana aza mwana na yo. Oui, tu as peiné, onyokwami pour élever l'enfant, pour avoir l'enfant, bien élever l'enfant, mais kokomisa mwana koma nzambe na yo te. Soki motu mosusu remarquer oyo ozoremarquer te, il faut ozwa temps ya analyse na ntango okodéfendre mwana. Mais ntango moto wana okende, il faut yeba kolobela mwana, kotalisa mwana mpe kotalisa mwana ke maladi ezali. Avançons. Po bato bakanisaka ke sida kaka te, il y a des infections qui détruisent les gens plus que le Koleka sida. Sida. Donc il faut kosalaka attention na bana. Mwana dès le bas âge, ntango abandi kozwa âge ya puberté, kotalisa mwana ke kosala makambo mosusu avant mariage eza mabe. Eza mabe. Kosala makambo mosusu dès le bas âge eza mabe. Mpe en plus kotalisa bana nzela ya Nzambe, parce que mama Étoile, na mama Étoile, na ndenge afilme nde toloba, c'est une mère insensée. Au moins Daili, yaya ya Tegra, azalaki mwana mayele makasi ya kolandela Tegra, mais mama alingaki te. Ozomona mwana, kotalisa mwana ke vengeance eza mabe. Balobaka la vengeance appartient à Dieu. Tika Nzambe afuta bato kolandisa misala na bango ndenge baosala yango. Tu peux pas te venger, okoki komikomisa na place ya Nzambe te. Soki madame Linda alingaki ka bolamu na yo, soki totali bien, parce que Tega azalaki mwana mo babokoli mabe. Yango wani mabe na ye, alobi ke nakobima na mobali na ye. Mokolo amoni Dakosa na ekole, eutika madame na ye na mosala, nakobima na mobali, alandi Dakosa, et puis asali baavance ti Dakosa lokola ebeke bango mpe baza bango ya kobeba. Akabola te. Mipesi. Akaboli mama eto, tolongwa na biso awa, tochange ndako eboye na bebe. Tu vois que karma ya oyo nalobaka passé, soki eza na soubassement, Ekorattraper yo. ekorattraper le présent. Ozomona ntenga okoki mpe kozwa nde mobali lokola Grâce Luzolo, et puis basali vie na bango na nde bomwana esili, ekileki nango kitoko. Mais eloko oye kobebisa ezalaki nini? Po asa abimaki na Dacosta, azwi maladi, atransmettre. Il faut côté ya bana, même eta na baeglise, banini ya bato ya jeunesse oyo baencadra bajeune, faut kolakisa bana koteya tabu ezalaka te. Yebisa mwana ke rapport sexuel avant le mariage eza lisumu. Yebi, loba na mutu, quel que soit mwana mokolo oyo mobali oyo abali oyo nano te, tu peux pas t'exposer mpo oyebi te. Mutu na mutu okozala na confiance ya mutu komona enveloppe oyo te, mpo enveloppe ekozala epako nango mafuta bien, emeli nango vitamine. Yo ozomona kaka ke bien, soki bokóma mpe na test ya sida oyo ya komona, soki omoni motu yo détecte oyo ndako ozala te. Lelo les sidatique oyo bazomela bakisi, bazozwa traitement, otali bayebi soki motu aza atteint de sida, oboyi. Donc madame Bellevie, félicitations encore une fois de plus, madame. Tout Skini eza film moko etikali grave na mitu na biso. Biso, oui. Osala no bafilm emarka biso, mais Skini eza film oyo eteyi mutu nyonso, faut ayeba ndenge akotambola. Eza film eteyi mutu nyonso. Tomoni film ya biso Meurtrière epsi ebandi, premier épisode ekota elobi. Clarisse Plasma, otalaki yango, mwana? Natalaki film. Kote kuna lelo tour oyo namoni madame Bellevie ayeli basemeki. Mama Top, mama mokolo boye, mama Top yo bongo nabela. Mama Top aza yaya ya papa Serge. Papa Serge atali ke batira ye mama Top so ndeko na okabela mbongo te, bino basemeki biso tosala bino. Mwana mama na yo nde bapesa biso éducation nde tokola, tokokabwana te. Tu es une grande femme, ndeko na propose nazwelo appartement de luxe, okozala bien, makambo nyonso, puis nalukelo solution ozala na likambo oyo ozosala mpo esungaka yo mpo ozala okipe na ye nango occupation na yo moko boye, mpo obwaka su miso epa mwasi nete ke oyo alataki super, oyo mwasi na ye asalaki, bazongisaki boye, ou bien so osengi ndeko no, ndeko no azwi mwa retard, opesi, ekomi ke non, yo bando oya na famille na biso te. Tomoni mpe kuna site nani, Kanushipi, Kanushipi mpe kuna aye, aye kuna mpe makambo eza kitoko makasi. Mwasi ya Ada Dondor, makambo ezokende kitoko, tomoni bana moko mpe. Donc tozozela mpe na baextrait nde tomonaki Davina na hôpital, mpe tokoki komona susu kote kuna Davina epa na bango bazote. Yo ozalaka mpenza docteur ya solo, toyebi nano te babombami oyo mare abombeli. Tokota na mama na sujet na biso. Toyebi nano te mabomba mingi mabele abombeli biso na la meurtrière. Tokota na mama na likambo Clarisse Plasma. Basujet na biso eza sur la toile. Affaire ya, j'espère omonaki yango, ya tonton na biso Décor, oyo bato na soloka, bato ya ngambu kuna balobi ke tonton Décor aza na kanda. Et puis tomonaki na sortie médiatique oyo ya Gabi ayaki kosala, koya kofaire voir ke tonton Décor akata na contrat moko te, akotourne partout alingi, akoya kotourne na Sila, baa na problème moko te, Sila aza sœur na ye, bauti na ye groupe Simba. Pour le moment na Bela balobi asiliki mpo bofingi ye, famille libota bofingi ye na page wana. Tonton Décor aza na kanda. Tonton Décor aza na kanda. Premièrement, bafamille libota, ya Gabi ana première trouble mental, ya Gabi ana problème ya santé nde eza bongo. Namoni ndenge mpasi ya, donc kobeba ya barein no, ndenge misisa wana, donc emati ye na misisa ya cerveau, on dirait ezofonctionne sous bien te. Soki page Facebook, soki page Facebook efingi Décor, nga na kozela mpona confirmer kanda ya Décor, il faut namona Décor asa sortie médiatique, aya koloba. Décor atourna déjà mpona korappeler Gabi et puis mpona korefraîchir sous mémoire ya bato. Décor atourna déjà biloko ya bato nyonso, y compris na mwana na libumu nene. Atourna déjà biloko ya bato nyonso. Décor aza na limite te. Bakokomisa ngo spécial te ndenge nini? Parce que bango bakana bango na makambo kolobela te, baka na matière te. Bango sans Bellevie bakorespirer te, sans, donc likambo nyonso bango bakosala, foka Bellevie azalaka na kati. So Bellevie aza na kati nde likambo ekoma elengi. Miniature oyo olobi olingaka motema otya moto na miniature, oyebi Bellevie lelo so alobi azwa kanda ke akanga bachaîne oyo, bato ebele baola nzala ye, bato ebele bakolela, bachaîne ekozala etumba na ngwaka. Lobaka po ke aza ata okipe bango te, atika bango bazela etumbu na bango epa Nzambe. Anatala bango te, aza artiste, aza artiste public, personne publique, balobela ye ndenge nyonso, en bien ou en mal, etali bango, ana ntango wana te. Soki bako bafingi, soki page Facebook efingi nani, Décor, les mêmes peu page Facebook wana efinga Bellevie, efinga Bellevie. Dernièrement otaki kopublier Géri awa, papa kuta famille libota, po les mêmes page wana efingi, efingi Géri Cobetox. Soki Décor azosika na cc, asala hypocrisie te. Contraire ya Décor na Bela Production eza atourne, bapie mbongo nesi fini. Bellevie akomisa mutu moko te akoma mutu. Donc batournaka bafilm, soki bazotourne par exemple Skini, osigne contrat ya Skini. Ya Skini. Nombre de tableau noza nango, bapie mbongo. Bapie no mbongo na esili, yo rempli devoir na yo, makambo esili, il est libre. Non, non, Bellevie ne retient personne en otage. Apparemment nde baolobelaki madame. Apparemment bato yango azosomba bato. Sikoyo bato lelo bakomi koreconnaître ke Sila yango bakomi kosala ke bazonga pembeni. Problème ya komona peut-être bafigure mosusu ebanda koboya, parce que namoni na motu te à part depuis Dacosta tourné. Nayebi te soki yo oza na information ya motu moko atourna famille libota oyo. Bayeso. Bafinga ye. Aleka na émission, alobaki mpo atourne epa madame Sila, il faut madame Sila reconnaître bavaleur na ye et puis as'excuse mpo aza mwa mobali. Peut-être as'excuse na privé soki omoni ye osali. Mais tomoni mpe tonton Gesho ase manifeste na vidéo ya joyeux anniversaire. C'est là yango omoni eloko olingi elakisa ke Bellevie ne retient personne en otage. Eza contraire mosala mpe bebe osomba motu te na qualité. Bellevie aza nango lelo, akowutaka bana na ndako. Lelo toza na banikita, lelo toza na bapatricia Buloba. Omonaki nde babeta mwana wana lelo monene, awuta wapi? N'est-ce pas auta na boulangerie madame Bellevie? Pas Bijou la Reine. Ngai à ma connaissance, ntango azalaki epa Bijou la Reine, Robocop, ngai natikala koyeba ye te. En plus ngai na boye nakoma na nga ta yo nalala nalamuka, natikala komona Bijou la Reine esika azotournise nzonzingi te. Peut-être na butu nabengaki kindoki ndenge azala reine, mpo ye aza reine ya kindoki. Ah, ya moi te. Aza reine ya moi te, ya butu. Po soki azali reine ya moi mpenza, me nga aza na vie stable lokola reine. Aza na vie moko te ezotémoigne boreine na ye, mpo na kolakisa ke soki bango bamona ke Bellevue azopusa, aprofite na bango, bango mpe babali na mbongo ya Bellevue. Oh, banani babali? Oui. Na Clarisse Place? Gesho aya Bella Production, azala célibataire. Oh. Abali. Décor Ilonga ayaki célibataire. Makambo minene. Abali. Boye. Sikoyo boya oyebisanga ke Bellevue azoprofite na bango na nini? Bellevue aprofite na bango na eloko te. Au contraire, Bellevue alongoli théâtre na ghetto. Bellevue alokoti théâtre na fulu, théâtre ebeteli mbulu, ekomopola. Oh Zezi. Azwi esui, alokoti nango théâtre, atie théâtre na kata, achauffe yango, apesi yango chauffement, atie yango mwa moto, apangusi yango na esui bi alati théâtre doudoune, ezwa mwa chaleur. Bango moto yango aloba mabe mpo na Bellevue, mpo na théâtre te. Baartiste comédien babando bengo bata nzala awa. Artiste comédien komi kaka na lia tournage, andolela nzala. Bando mpe bambota likasu. Lelo tomoni bo Bellevue alakisi bango nzela. Motu tu lelo akomi productrice. Quelque soit na baniveau yango ya bango, eza nano na se, eza niveau ya Bellevue te, mais au moins baosala mosala. Lelo tomoni mpe bavie ya bacomédien efungwani. Bino babaki tonton Dako, tonton Dako akomi na Londres, aza moto remercier famille libota. Allez-y comprendre, mutu na mutu, quel que soit tonton Dako aosola na Sila, ata asola na Bellevue, mais mutu na mutu aa na place na ye, atiaka mutu, eza bongo. Na place oyo azweli likambo. Na place oyo azweli likambo yango. Oh, change. Mais pour ne pas oser, ntina oyo babe mutu nyonso aocomprendre. Tonton Dako ti ake Londres wana, akende nango na asata Babilona te, qu'on se le dise. Eyindi. Nzela oyo tonton Dako azwi lelo ya Londres, azweli yango na kuna na famille libota. Yango aza reconnaissant, très intelligent, très intello. Je l'aime très bien, Skinny. Nayebi te, Skinny ya mobali ezalaka mpe ka skinny. Tuna pati. Eh, pati ke fa yebisaka na commentaire. Eh, ma chérie, bosazardaka te. Kuna epa Sila eyaka kolakisa bato ndenge nini ya kolinga mibali ya bato, Ah, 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 kobima na bango, kofutela bino babillet, kokende ba États-Unis, kokende ba France. Na pati. Ezali oui, eza agence ya bondumba epa Sila. Comment bato baye kosala te? To mobenga oyo babombo bilongi mosusu eza na ezongela mpona baprojecteur na bapoudre na makeup, basi bamoni bango nde baolamuka na ntongo. Ayakaka akamba bango ka lokwa mama. Akambaka bango, atekaka bango. Yango omoni baclient bana osepela na Linda makasi. Ntango Linda longwene, yango omoni esala. Osepela tournatuna. Akendaka kotournaka mingi te, akendaka kotekama. Ah. Linda boya alobi na mwana moke, en plus natangi classe na nga, ngai na posa na ngai eza nasala maboke. En plus naa na famille na nga, mama na nga azali bomona mama ya Linda na showbase te, mwasi kitoko lokwa mama Ali ya pembe, miso ebendana. Yo koma okomisa mwana bato, okomisa, okomisa mwana bato taxi bis. Est ce que ya kosala bana baya kosala te, to bayaka kosala ki taxi bis mo bakende kosala partout mo bakende kosala boye, bazosala boye mo baza basi mo baza mibali? Faut tolobaka bien po te bango bazoya kotuka Bellevue. Faut tolakisa bango Satan Babylone eza nini. Satan Babylone eza nini? Soki mpena Sila na Satan Babylona, bato bazwa mabala nini? Namona Therese ya bala. Oh, ma Therese déjà bala, président Kaleb abalisaka ye. Abalisa ye, babalana na nani? Ah. Babalana na nani? Bo papa bana. Papa bana. Ah. Ye Therese aya déjà. Ah, aya déjà théâtre. Ya na kobala, aye Ah, kodivorce na ntango ayoki bilenge ya théâtre, lokwa ayelaki kindumba nde omoni aboma libala, asala cibao. Ah. Eh, abomisi mobali. Donc Sila mpenza so abalisaka, Aobalisa. Abalisa Theresia. Bombo anonce biso. Michou. Aosani. Apesi mama na honneur, abi yenda kolia mbongo wana. Eh. Moni wana ya mwa babutu bamiso na moi. Ah. Baparent na bana bomoi, parent ya mutu, ntango Bible elobaki première, soki babengaka soki prémisse, soki prémisse ya vie ya mutu, première salaire ya vie ya mutu, c'est ce qu'on parle de tes parents biologiques. Sila ye alobi ava ya TV, anofutela bandako ba 400 dollars. Donc Sila longolo na pauvreté te, ayaki daya te, baza millionnaire le roi Davina na biso. Omoni eloko esala bango boyo, eza trouble oyo Davina apesi bango mamu. Mais soki YouTube wana ezotama, eza grâce a bafan na Sila. Fala reconnaître, abengisi mpe mare na restaurant. Reconnaissance, asaleli ye vide, asaleli ye anniversaire, c'est Wana fini. moto ya mabe kaka lokola nani, le jeune producteur apesa madame Bevi mbongo première YouTube te. Te, eza kuna bongo te. Eh, bon, CPI, omoni, faut tozala bato ya mayele. Eyake Mobali ateki mwasi na ye. Ah, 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 ah. Mwasi atekami, aye na mbongo pa mobali mpo eza kope ya mwasi na mobali. Ah, ah, ah. Nalobi kasi. Ah. Eh, wana nalobi mpo nazala moto akobomba makambo na motema te, koya kosala goitre. Eh, baya koconfirme bino libala na biso bongo. Fete so ezalaki ya fiancé, bino boyeba ngo ndenge? Na fiancé moninga. Ça dépend. Ça dépend. Ndenge omonela na video. En plus, Sila na expliqué yo nano okota na sujet na basaka mo eloko ya moke. Tala ya sisi Sila, tozala mikolo. Oh. Sila na okeluka bathéâtre kala. Oh, Sila koma koya kokosa biso kaka mwana 77. Mais ça âge te, eza âge nete. Ana 48 ans. Sila aza mwana 79, 79 ou 78. Sila aza mwana 74, 75. Atika kokata âge na mbele ya likwangola. So oye neti kipabite esali yo wana 56 ans, ngai nde napesi yo 56, etikali bongo. Ata ndenge oye kolelalela, oye kolelalela na 48 ans, na boyi. Ecompte te. Ecompte te, epese te. Eh, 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 eh. Oh, mwasi mokolo boyo ya théâtre, bato nyonso, bato babotama liboso bamono. Arrive papa ale na SB, tosolola. Akesa mosala na ye take comédien. Madame Sila anosaki yango, hein. On s'en fout, aza artiste On s'en fout. comédien. Ndeni? Moto akanga ye aza te. Mais na nini, na Bela Production azalaki na, aza chef. Il est libre. Pardon. Azalaki. Là, on parle du passé, non? Il n'est plus. Donc il est libre ya kosala makambo ya moni. Omoni- Mokanda te, hein. Tokomotiaka. Omoni Azalaki. te, tomona mokanda te, parce que ntango asigné contrat, bayaki nango na TV te. Ah, Bayaki nango na baréseaux sociaux te. Afonctionne. Contrat de travail là, comme toza na entreprise, okoki signer contrat de travail, oya nango na TV, ayaki nango na TV te. Donc s'il quitte Bella Production aujourd'hui, on s'en fout. Mais eza kaka un travailleur qui n'a pas bien travaillé, qui n'a pas fait bien son travail, qui n'a pas assumé son poste, il a quitté. Assumer poste. Oui, il est révoqué parce que assumé te, parce que Dieu oza na mosala osala, comment tu voyages sans prévenir? On te retient pas. Eza nango motema mabe te, mpo Dubai eza nango poto te, mpo moto akovivre na Dubai te. Babenga nene ya batuna nene ya souffrance ya Dubai. Eh, eh, eh. Mpo soki abatika na Dubai, akotikala te. Soki atika na Turquie, seka koyo mwana kwata ya libumu nene, mokolo bongo na suki ya pembe te. Likambo nene boye. Soki akanisi papa Alain, so azokasa Bellevue, akanga ye, akanga ye te. Omoni yango, nga nalobaka. Motema mabe ekoti. Soki oza na mutu producteur. Te, wana kuta moto aokipe te, obilo asali te, abandaki na bagaga, amoni bagaga esimba te, akomosala film. Bon, quand même, mwa maa Nzambe, namoni yango na ba 36 ka te, so eza mpe ya boostage te. Bravo quand même. Toujours écriture à madame. Ah, ok, bien. Ah, ne mwana mama. Mais soki ozalaka na problème ya motu te, ezalaka mpe na haine ya motu te, mais quand tu touches à mon logo là, vraiment, na ozala mpena moyen, c'est impardonnable. Donc faut na ya otalisa yo, faut mpena na ya otalisa oke oza eloko, toza maniaku. Donc liboso ya productrice lokola Bellevue Kandi, il faut kangaka monoko, osilanga. Fais ton travail simplement, c'est fini. Faut pas aller oya kotirer Bellevue, pour quelle raison? Donc bino nyonso bokomi kaka ke mpo omonana na miso ya bato, osala maboke na yo ya manzanza munzanzama, il faut ya kotirer Bellevue te. Chez nous, c'est la qualité. Mwana liboso ya famille libota. Aïda Kapelas. Ah, Nzambe na ngai. Kapelas. En direct. Azali na Braza, azali déjà. Esi azongaki en direct de Braza. Tala mwana pambola, bacontrat soki alieti poto. Sikoyo. Ah non, laisse tomber. En direct ya Braza, Aïda ye koloba: nga nde mwana famille libota, ngai yeyo. Mama dimisa Ngai. liboso nani? Ngai oyo. Maternité, ngai. Apparemment eswaki jeune producteur, eswaki Jérémie. Ayaki na sortie médiatique na ye koya koloba ye aza ingrat te, mpo Aïda alobaki mpe eloko akoki kozala ingrate te, ayebi mpasi awuti ti lelo azomata bapoto. Oui oui C'est grâce à madame Bellevue. Mwana Ye mayele. alobi Likambo nde elandela. Eh, Jérémie alobi ye aza ingrat te ou ingrate, ça dépend ya ndenge bato na bato bakokabolele yango, comment bokoki kotraite ya kozala ingrat ou ingrate. Et puis président Masumu ayebi ye, ayebi eke azala na problème ya motu te, atie président Masumu. So aolelalela po ani so aose reproche na eloko te wana. Makambo ezopese Na na likambo. conscience. Na likambo bofuta famille, bota bofuta bapage mpona konuire carrière ya Jérémie. Premièrement, CPI, ah, Nzambe na ngai, Nzambe, makambo. Malembe asalaki yango, abi malembe, botika bino kofuta bapage, malembe. Bellevue, ndenge aza boye, soki alobiki akotisa makiona, bato ebele baolela nango. Toloba motitalera, eza ndeke nani mwana libumu monene. Problème no eza ke osali mutu mabe, mabe wana epesa na conscience. Asala nini? Ingratitude. Ah. Oui, moi. Sonaka po aloba aza idole. C'est une ingrate, on n'en disconvient pas. Premièrement, yeba produit nini yo ozotiela bato na TV. Ça devient maintenant monotonie. Tout le temps inciter, déjà inciter tes collègues, donc, sur le champ, donc, on tourner, on finga baninga, tu dis n'importe quoi sur les autres. Bato babaye ye. Ayela, faut que bano compter. Ayelaka biso nini? Comédie te. Ah, papa ale, tala papa ya mandefu epembe boye bima par. Oui, c'est ce que papa allait voulait. Ah. Place wana topali donc ezalaki place nete, c'était pas son assiette. Ah. Assiette ne place ya mwana na nde mwana nazo baosala ne bajet de mafinga na nini. Donc, elle se retrouve. Na TV, donc elle se retrouve ma place ne yango wana. C'est la place qui lui mérite au moins. Place na ye mpenza oyo banda osepela, madame Evi na oyeba te, donc ye mpe faza tiaka ndenge batia. Dans cadre ya cordon. Eh. Cordon wana. Te, wana epesaki ye makasi, banda olekile makasi, donc Ah, bureau. Donc neti mwana monene, il faut Eh. changer stratégie. Eh. Biso toyeba ma Kalunga asukisa bato motema. Eh, mama Kalunga atika funga motu te. Alors makambo boyeki, descend sur terre. Il faut mettre tes pieds sur terre. Okomi na te. Tant que Poutine azobrille, keba. Yango nalobaka, soki omati, omati, keba na moselu. Yoka ntiaka amimona likolo ya nzete, akokoti nzoka aza likolo ya nzete alipela. Likambo nene boye. Beti keba, Bela Production eza ngolo monene. Yeah. Nayebisaka bino wana baleine. Donc ntango ozocalcule mutu, mutu wana na problème te. Biso toya koloba te, toyoka mpasi, toyeba la bouche autorisé ya madame Bezi. Ndeti nga naka libéral, Ah. ndenge makambo osala, alobi mama bien te na sepete yango na ye, otire ye. Mais sikoyo Olobi bien. Oui, na ye otire ye. Oh. Na ye otire mpo alobi mabe te. Ah. Elle est ingrate. Il Oui, est. Elle est. Il est. Elle est. Likambo. C'est une ingrate, c'est une espèce d'ingrate. Ah. Moi, ntina Bible baloba baingrat bamona bokonzi ya Nzambe. Nzambe te. La reconnaissance. Ingrat. Attends, avec que la reconnaissance n'est pas de ce monde. Il faut Non. être reconnaissant, reconnaissante. Moto abimisi yo. Moto asalela bolamu. Mais yo na nsima nango oyo kokopere. Soki okopere na bato oyo ye ayokana na bango te. Moto akangi yo te, oza mpe esclave na biso te. Mais kotire moto te. Yo ozo kotire moto ya pourtant neti namonaki aloba makambo bo ngai balesi ngai poison eboye na boye. Balesi poison neti na nini aza na. Abi bautilize mutu moko azala mpe na kati. Kasi atala na bato naza, soki aza na bato nzala, ye alobaki beva alesa bato ne bien te, mawele na kobekisa bakisi delta. Seke ye balesa bato ne te mpo bakóma na konini bango. Trahir ye. Kotrahir ye, seke alesa bango bien te. Abi mwindu wana akomaki nono. Etali biso te. Amwasi aluka namoni nini na mafuta eza ndeka bana esila, namoni azopakola mafuta soki ya mwana mwasi wana. Martini. Eh, kasi abeme kuna. Eh. Eya problème te. Oh. Nini yango na Bellevue na tumi. Oza olobi, alobi oza ingrat, oza ingrate, balobi oza ingrate, ingrate, ingrate. Ah, ya kaka Oui. ingrate. Aza ingrate. Ah. Oui. Au féminin ou au masculin? Au féminin. Au féminin. Ah. Wa leki nanga mobali, leki nanga mwasi. Lelo mwasi. Mama leka Victoria. Mama leka Victoria. Ok, avançons. Tosola sikoyo sortie médiatique ya Gelor Kibibi, ex technicien na biso ya mpo abengi mpe madame Belvi ex patron. Ye abi ex patron, olia aloba ex patron. Patronne. C'était le nini oyo. Comprenez, l'article dépend de celui, celui qui l'emploie. Et puis nani nakanisa ye lokola MK azalaka mayele, nzwani mayele ezalaka waka totomela. Eh, atikaki ye kabo. Ex atuni ye mpe des fois ni nani. Kasi bamonaka babete 12. Ah, basakani. Kizengi. Balekise bongo. Kizengi, moto amoni afimba mapeka, kizengi, kizengi, bapakene eza ofele. Après kobunda guerre ebele, abunda ma Theresia. Abunda guerre nini? Ariska kutu. Ariska ye ozoconfirme madame Eve atindaka esipasaka na ose retrouve wana. Selo ye. Soki batindaka ya solo, alongwa na yabela production, aloba. Aloba so batindaka ya solo, ezalaka ya solo te. Akenda makambo na ye kaka nde ezalaki. Darling Love, yo oza DG ya soki 4 chaînes, soki 3 chaînes, oza moto oza mieux placé. Makambo oyo na oloba, ocomprendre yango. Puis bato baotala biso baka mayele. Biso so toyebi, ntango oye na entreprise, il faut signer contrat. Kende ofunda Belvi. So Belvi aza na mbongo na yo, olingaki mama na yo ayoki litoi pasi, Belvi amemi hôpital. Tata na yo ayoki lisapi pasi, Belvi amemi hôpital. Bapasi ya banzala na bino nyonso, ya famille na bino, na nde babotama mikuse lokola bana wibaka mikuse makasi, na nde boya mikuse, na ndenge oza mapeka lokola moto amemaka bato na butu, lokola angwa nzama. Donc efalaki Belvi akomiso mpe molai mpo bima ti obima na Bela Production. Fallait Belvi akomiso molai ndenge azoki mokuse, akomiso molai. Yo explique bato ke laba moto akende, ya laba moto akende ozwa. Babenga ye. Ya laba abengaki yo, oui. Na bata basociété ya minene mpe batiaka baréclame ke bazo koengage. Koloba ke babengaki yo, lingo obimisa ngo yo comme spécial, tu faisais pas bien ton travail. Obanda osala mosala te, odofilme bien te, qualité baimage edobima mabe. Odofilme bien te, kofilme nini? Ye ayebi kofilme nini? So ayebi mosala bien lelo, madame ebengo Ebandeli. Abanda na ebandeli, oui. Société nyonso omoni lelo nosalaka, ntango eza mokie, omona badéfauts, peut-être omona badéfauts, bakoki eza na mpenza te, mais baide kobongisa eza. Ezali. Lobi lobi okuna tomonaka eloko ekemata na miniti oyo. Poutine de l'écrit. Eh, yo gelaki mbimbi oyo osakanela eza France 24 nde fe batika mutu qualité lokola yo, un caméraman vagabond sorti si de quelle brousse. Totika yo, yo ya kobomela biso image. Yo mwana studio Android osala biso te. Professionnel. Professionnel. Oza ni matériel, oza ni eloko, soit déjà caméraman kende ofilme bibembe. Eh, Nzambe. Oza caméraman ya bibembe. Respectez les Moi, morts. je n'ai pas. Je respecte les morts, nafiki bango te. Ah, bah, Mais problème eza ndenge akende kosala bareportage ya matanga. Ok, nabongisi. Kende osala bareportage ya matanga, kende osala bareportage ya bafeti ya mandalala. Po ata feti ya motu professionnel asala kitoko esimba te. Oh, yes. Parce que tu connais rien de bon. Donc yo kofunga mbangano te na mwasi na wana eza loko moto apakona. J'arrive, etumba ye mopanzi, mopanzi matikala bien. Yo mwasi ozanga soni, mobali no incompétent, aosala mosala bien te. Au moins na mawa ya madame Belvi, anofute mbongo, bafute mbongo na ye. Irresponsable qu'il est, azoyeba te ke fo nafuta ndako nanga. Belvi fa nafutele ndako, faya bandofutele na ndako motele wana ekomosaka na moto. Bino bomonde mpo boyebi ke Belvi alongolisa bango bavideo, Belvi azongisaka boye. Nga na libéral nalobi mpo bino bolekisi geloki mimi. Oza soni te, papa na kimomo ndenge oyo omoni oza professionnel wana, kasi lokola ye edwaka tontomena mokongo lokola corbillard ya ndio na émission, ameme pa sila. Ah, camarade asila te, ameme pa sila. Sila engage yo, ye moko sila kuta travaillaka na studio Android. Yo koyo explique biso nini? Yaya to yo koloba banda lelo ti lobi, internet eza tribunal te. Soki ya solo madame Bellevue te doit Non, Kende. alobi te ke madame Bellevue. Bon, réclamation eza nini? Réclamation eza ke aseretrouve te. Kotala lelo esika oyo Kaka azwelaki se retrouve na chaîne nini? Na ndenge akomisi yango lelo na eta oyo ye atikeli yango quand même. Nalobi esika ye azwaki chaîne, alobi abanda ozwa bamiettes. Azapesa combien? Parce que nosa mosala oyo ezomérite bamiettes. Lokola ye na ye nango, nga na bongisela titeleka phrase. En tant que mutu ya kala sur YouTube, monteur akozwa bacombien? Te, na lelo mpenza monteur Ndeti ya 300 $ te. Na entreprise aoleka 300 te, hein? Te, ndeti ya ye bongo ebele 300 nini? Studio Android, oui, mpo aza professionnel. Ozalaki no na showbase, omonaki matériel ayaki na. Tala gelaki bibi, keba, oza na eloko te. Eh, Nzambe. Oza na eloko te, gigot noir. Oh. Eye. Teki fecha to aboka oviu mpo yo na moto ozofunga bango, mutu aza te na appareil photo te. Aïe. Azobetala oblage, tala e brincadeira. Ok, yo oza te na appareil photo te. HD to nde. Eza te. Oh. Aza nango te, ata lumière aza nango te. 4K boye nde biso Mama aza nango te. Linux. Nalobi akoya kolobela lelo ke mpo aosala jalousie mpe batie studio Android atravaille. Studio Android akuti madame Bevi na matériel ya kafu kafu. Papa, tika yebi mambo na oloba mpo mboka na bango matériel nde masolo. Masolo ako mpe elala kuna obomona mare soki amati plus 1 tiaki ebizwa masolo kuna. Vraiment. Matériel biso totourna nango, sila tourna nango te. Malgré mpe SB yango mpe esalaka makambo na likukuma na tembe na tembe nakozala nani ya kobete lingwe mutu te baotindike me eloko ya malonga eza te. Mais Gelor Kimbimbi aza na niveau baprofessionnel te. Pardon, olingi oloba nini? Pardon, nalingi naloba ke akanga mbanga na ye, akanga mbanga na ye, parce que studio Android eza ta babe yango studio Android ye studio na ezala wapi? Kombo nango nini? Tala, Gelor Kimbimbi, yo oyebi kofilmer te. Yo kende oyebi nde bafuti yo mbongo na yo, okefanda ngo na bar, omeli masanga, et puis ozwi teinture, otie awa na mandefu mosusu, ndambo otie kotolo nanga namoni okomi na moto ya balive ya TikTok, ozolamba so michopo ya ngulu otio monu tout à l'heure. Donc yo vino nde yango wana mpo oza motu mo oza irresponsable. Yo ata na miniti oyo bebalobi ke batie yo na RTNC, gérer RTNC, okobima kaka kuna, ozaka na kilote mpo oza ozwa mbongo bamieti te. Mpo nga so nasali première mois, bafuti nga miete, deuxième mois nafuti, soki je réclame ke bobatisanga salaire, soki nayebi valeur ya mosala. Premièrement, faut signer contrat. Comment ye bafute miete soki bayoka na salaire te? Ye te moto abati Bela Production te. Oyo eza kosakana na bato. Mbongo bafuta bato baya kotourner mpo film esalama, ye moto afuta mbongo wana. Tala, oza mpe un homme qui a osé ya solo. Tu es courageux, je te félicite, je félicite ton courage, hein, monsieur. Eh, ofunga mpe mbanga nazoba nini ke o place nakutaki chaîne, okutaki yango wapi? Okutaki yango wapi? Otiki yango wapi? À ton effort, parce que yo banda kofuta baacteur mbongo ou bien banda kosala nini? Mayele na ye atiaki wana. Mayele na ye atiaki, mayele nini? Idée nini? Awa koloba boye te. Idée nini? Idée nini? Oui, mpo wana banda kofuta bamieti ne wana, zoloba mpo tozalaka na nsima maloba na ye. Mpo wana banda kofuta bamieti ne yango, adosala mosala wana. Moto aza mayele mpo aya koréclamer lelo te, faka senga signer contrat. Madame Belvi alula ye na film mwa Dacosta ya réalisa. Abilobaloba mona internet, motu nyonso so aye olekana, alingaka alakisaka nga nde nayebi, namibimisa, naza danger. Yaya, ata soki yo moto ofilmaka film ya Yesu à l'époque, ata yo moto ofilmaka film ya Titanic, biso tofuti yo bamiete, puis tobengani yo. Oyo matokita, tobengani yo. Si vraiment ozomona mpenza ke Belvi adétruit vie na yo, afuti yo mbongo te, aza baniongo na yo, kende parquet. Belvi aza congolaise, yo oza congolaise, leta aboma mutu te. Kende oréclamer mbongo na maboko, parce que bato bale so bayokani te, il faut leta kabola bango. Olie ko bando ya kosala baémission inutilement, mpo émission wana bato bakotala yango, mawa, bafiki na bacommentaire, c'est fini. Tina bilebi moto ayambe su aza te. Pourquoi Tony le Défendeur alekaka te asala l'émission? Vraiment. Pourquoi Tony le Défendeur asomba lupango na Monga Fula? Ye aza ofilmer, Tony le Défendeur aomonter siko. Pourquoi yalaki mimi ya expliquer biso? Tony le Défendeur avandaka epa na ye, asomba lupango nde na Monga Fula. Sikoyo yo, oui, na Monga Bela Production. Sikoyo yo bimi maboko pamba po anini? Baninga babali. Basombi mpe na mbongo. Babali mpe balati, balati mpe baliesa or, baza mpe na bandako, bafute bandako balimete. Yo sikoyo oza lipwa lipwa mpo zongaka na lupango ya famille te. Pardon, yo tokutaka na lupango ya famille, ozwi ndako afutela nde na mbongo ebele ya production, malgré ton offre to bamiete. Abali mpe abali, obika abalaka miete wana ebalisi ye. Eloko mingi alokuta makasi e. Abala nde Zuma, abala na mbongo première film. Première film ye mpe, première film abali ye, bala mpenza makunakaka tika bala mwasi apotoka garçon abali ya filmaka Bellevue te. Lelo oyo tala moto a double discours. Ayo change. Soki mwasi eno obala ye na mbongo ya Bellevue, afuta ya motoki na ye ya mosala oyo osala, conscience no, ata okoti na toilette, conscience no ekokola. Donc mwasi na biso ya famille libota. Mwasi na biso ya famille libota, abala na mbongo ya Bellevue. Ye na ngai alobake ntango ye abalaka, Bellevue acontribuaka te. Moni bayaka baosalaka yango oyo ndenge na répondre biso na mwana mwasi moko bayaka oloba nini ko Bellevue ndenge asungaka ye na libala, abotaka te. Na ngai na annonce oke Siana abotaki. Siana, Siana, oh, mwana biso obi Siana te. Nayebi Siana. Oyo mwindo abalaki oyo mari ezalaka na ebile te. Siana abalaki, abotaki. Naomi paboti. Naomi pabotaki, Luna paboti. Luna paboti. Mpona kolakisa ke Belvi Kandila patrona aza na ye te, ndenge bato bayaka koyebisa bato biso totindi mpe, on oblige personne ya kondima Belvi. Bocontinue kotuka ye, me Nzambe akocontinue komatisa ye, Nzambe akontinue komatisa ye. Tour olokati biso ozala biso nyonso YouTube, YouTube, on dirait respect eza te. Bozela so bozwa A plus Netflix, bomona. nyonso mosusu bofingi kimpese makolo poussière boye belaketo nyonso bolobi. Il faut baluka sikoyo bofungola livre ya sika mpo ete boya na mafinga ya sika mpo makambo Bellevue azoya nango na 2025 avant tokoma décembre. Sila opike crise. Eh, Sila va promettre bafani oya bafani batunaki baquestion mams otiela biso bafilme omwa mwa retard okotisa bafilme abi nyonso wana nazobongisa annonce mpe filme ya Gabi akozala, papa Ale akozala, pati mwasi akala akozala. Bon, pati moto aza na elongi butu bongo ata aza esani bongo ata aza esa eloko te ebakisa nini? Bato moto na soloka, bato ya masumu, bato batonda masumu, masumu ekomisa bango nzoto kilo lokwa glace. Eloko nini yango balonga moto oka ya Gabi nde aza masumu elata ye nzoto mobimba ntina kati ya michopo nde masumu na masumu makila nde ezotambola masumu ata ye ata ye na es na Satan Babilona. Eloko nini ya malonga omema kuna? Eloko nini ya malonga omema? Opesa les meilleurs. Te, eloko eza la famille libota vraiment toujours focus la meurtrière, focus na bachaîne na biso oyo tolobelaka madame Bellevue. Bokenda koyengayenga te, bozalaka focus. A boyebaka ke balobaki na mare kuna boye, kote oyo Pitbull arépondre nini, kote oyo CP alobi nini, kote kuna Bianca Zanga alobi nini, kote kuna papa Kulutu alobi nini. Botalaka biso, botala biso. Nayesa bino, tosengaka bino mbongo te. Yo tala kaka, tika publicité eleka. Na tala publicité mpo nazwa mbongo, mpo nazwa moya kosomba wifi, mpo lobi na énergie nalie mwa fufu, mpo lobi naya lisusu. Zuma alobaki na ye nakangi ye catch. Miss Lolo moto akunki ya liboso aye nakangi ye kunki na ndenge ya liboso oyo kotola ngai yaya na oyo yaya na mokolo azika elongo ya kotyana ngai. Nzambe bina ngai, ngai nazo mosala oyo Nzambe nanga naolinga natika. Tosuki wana. Bambote. Bambote na ngai à ma mère adoptive, maman Edith Niane de mon cœur, je t'aime beaucoup maman. Na bayi nyonso balingaka ngai mingi, papa Lino Soba, papa Lino Soba motema maatina depuis les États-Unis, baboya basamba wana vie na ngai ya kati. Et puis bambote ebele na papa Tigre, le manager de Lix. Namona na ngai bastudio, tokende na biso baplateau, mais un plateau ça va. Ça va vraiment mpe matériel otala omona mpenza ke oui, ça va. Masolo mpena moto aza na souci ya boulot aza awa. Donc bino mpo boyede biso bafamille libota, bosabonner massivement et puis maximum de partage. Ozwi video, kobomba yango secret mpona yo moko te. Mona yango lokwa liloba ya Nzambe, kabola yango. Bagag mpe ezoya, ekokota awa na Haute Bascule awa. Donc bagaga mosuni ezoya wana toujours ka mpona kolanda kozala kaka madame Bellevue aza tonga biso, toya basinga, toyaka na nsima na adosoli biso mpe toyaka na nsima mpo tosalaka mosala ezala elengi. Merci beaucoup, merci na bino nyonso bozalaki ebele ya kolanda émission oyo. Nazalaki na Pitbull, Pitbull de Bellevue. Ezalaki vraiment baquestion ezalaki yanga, baréponse ezalaki ya ye. Vraiment moto na moto azwi ya ye. Gelor Kimbimbi, yoka soni. Soki obimi gaillard zéro, il faut yoka soni. Ntango obandaki kosomba masanga molangi, banda olakisa nini? Zéro. Yango etiki yo bongo. Courage, sala makasi, SB ezwa yo, ekozala bien makasi. Un grand merci encore à papa Tigre, manager Delix. Tokomi na biso déjà na suka. Boconsommer film na biso meurtrière, nani mobomi, mobomi ekozwa. Touti na tendresse, tendresse omoni film, fotala yango. Boma e boma mutu, fotala la meurtrière. La meurtrière. Boma mutu na ngiringiri na veni. Na français, la meurtrière. Meurtrière, meurtrière, c'est déjà au féminin, meurtrière. Ok. Oui, elle est la féminine. Naomona meurtrière ngo eza mwa mwasi. Eza mwa mwasi. Tendresse. La meurtrière, ok. Okolala te, la meurtrière. Ekoki. Bon, tokomi na biso na suka. Bafamille libota, boconsommer film na biso meurtrière et puis boconsommer bavideo na biso. Bokokuta awa na Haute Bascule, boke kuna na matière de famille libota news, bokokuta mwana suka ya basongisongi nyonso eza kaka na kati ya entreprise na biso HB, avec Darling Love, la maman de Darcy Misenga, la femme de quelqu'un, la femme qui se respecte, mwasi ya moto. Bisous ebele na papa mokonzi, là où mon cœur dort. Omonani ba bye, bye.